les jours étaient proches, Boutou est commis peine, Mikolo commis pembeni. Parce que Boutou est poussana. Vina biso pe, na momo ezozonga sima te sani, ezopoussana. Koboulete vino ezozonga sima. Koponsé te vino ezozonga sima. RV ezopoussana, HP ezopoussana. Ndenge nazalaki mwana lelo nazaki mwana te na komi da mukolo makanisi ne changer nyonso te changer totali na kombo na Yesu. Ephésiens chapitre 6 verset 18 nous allons lire dans les noms puissants de Jésus-Christ. Alors bito sala na ngonga nyonso na molimo nyonso na losambo na longe okoki kotesa nzambe makambo na yo lamuka lolenge esengeli biso toyika mpiko tobondela mpo na basantu nyonso bobondela mpo na nga lolenge nakofongola monoko na nga liboso ya Nzambe. Priez pour moi afin que lolenge nakoki kofongola monoko na nga ya kosala nini ya kobondela yo mpa Nzambe. Lolenge nini yokoki kobondela, lolenge nini yokoki koyebisa ye. Nous allons descendre encore. Toyeba toyeba bosolo ya liloba ya nini Nzambe. Eza mutu moko comprendre bosolo na moment oyo aza. Amen. Apôtre Paul a dit simplement abinune tobondela moment ekomi pene totambola selo ya molimo santu po tolonga nyonso tu tolala te tolamuka na kati ya losambo akiti so yebisi biso nini tobondela lisusu tozala bato oyo maloba na biso ezala honnête, maloba na biso ebunga te na nzela liloba na Nzambe. eza mutu mwa comprendre ça. Amen. Tout on comprend to baisser une parole à Nzambe. Devant bon la commune. Pourquoi la Bible dit simplement et dans la bassou na moment molimo ni nezo tabusa bango. Molimo ni nezo marcher na yo. Parce que moment est communiqué peine. Vino zalaki nango ya 2008 ezate ya 2020. Et l'omino zalaki nango ya 2001 ezate longi ya 2020. Makamno zalaki nango ya 2000 ezate ya 2020. Mokili oyo ezo changer lolenge na lolenge. Lelo toza na Congo si tokoma na pokwa tokolukali tolala lobi ya lendi oyebi yango te mutu ayebi yango ezaka nzambe oyo ozopense eza ya yo eza ya nzambe te oyo ozokanisa eza makanisi na yo eza pense na yo eza ya kolo te. La Bible dit simplement dans Romains chapitre 16 à 14 tout en a plus d'utile. 7 à 14. Yoga ne siko ma combien lobby. Et l'on connaît les zones de la bicho. La loi est la péché.
mibeko eza péché. Loin de la main. Musika na loboko. Je ne connais les péchés. Nayebi mabe. Et par la loi. Na ndenga mibeko. Car je n'aurais pas connu les convertis. Parce que nayebi ata makambo moko te. Si la loi n'avait dit qu'il ne convertira point. Parce que na mibeko yebi nga na kozala mutu moko oyo na kozala juste te. Oui. Et le péché. Mabe. Saisissant. Ekangaka. L'occasion conduit. Ekreaka ba problème pona biso. À moi par le commandement. Na lolenga mibeko ya Nzambe. Tous sont des convertis grâce à loi le péché est mort. Makambo nyonso mabe kasi yeba kaka mabe ketino nini na liwa. Ekememo na liwa. Pourquoi l'apôtre Paul dit simplement à Romain? Alobi, lolenga ni biso toko kima mabe. Lolenga ni biso toko boya mabe. Parce que alobi simplement na makomi na ye soki toza mibeko o batolobela mibeko akolo peza mibeko ya mabe pe asate ezali ezali toza esclave ya mibeko ya péché te parce que mutu aponsaka ka péché ezaka mutu oyo abimi asali impudicité péché pe eza premièrement les premières choses oyo biso tozwa ata na biso au monde oyo ekomi na vie banda mutu avandelaki telefone Facebook WhatsApp musala malungu eza te tano ezolekisaka wana eza premier péché ozwaka ata kotala TV eza deuxième péché soki elekele ekoma mpe mabe soki oza na musala moko osala aparti internet oza na business moko awa eza savoir soki oza na business so ekomeli habitude mutu avandi 8 heures du temps na telefone bande kofi na telefone eza péché esprit nini nango oyo ezofiance yo pense nini nango ezotinda yo osala olekisa temps na yo pour rien balobi temps eza mongo le temps c'est l'argent souvent omona mutu acomprendre eloko moko te na moment oyo yango apôtre Paul atesi biso simplement parce que mibeko toza esclave nango te totosane mibeko ya Nzambe po parce que tozala sauve soki toza esclave ya mabe mabe emema biso na liwa pourquoi la Bible dit simplement la salaire du péché c'est la mort yo salaire na yo ezala ni kufa ezabo moïté pourquoi yo être ozoki na mokili Facebook WhatsApp Twitter Viber YouTube mutu akomo penser na biloko wana pourquoi monde oyo ya Europe balingi mutu azala sous connecté te ayeba sosola te mutu a préféré les Bible ou à téléphone a préféré Bible à papier te mutu aza moins na prière akokobondela te non monde wana edomine yo te monde wana comme esclave na yo te yango apôtre Paul atesi biso simplement à cause poko